Yango moni panga nabebani na vieux Zakari. Alingi concert oyo te. Pourquoi bozo reconnaître mpe Zakari Bababaso te na kati wana? Parce que Zakari Bababaso aza mpe moko oyo atia mpe mwa coup de pouce na eloko te. Babisunga Zakari aza déshonorable. Soki honorable, honorable masolo so na leki na message okopublie na internet. Ngai na eda bayo to bengene ngai na fasi ya liboso na Gombe ti atiki ndongo ya 2 ans akima. Ngai nake bondela pa professeur Bahati to pasola décharge na kati décharge mse vie kokima asusu te. Zwa batrepe na yo na biloko ya likuta otikaki kuna. Kasi nakola kosenga mpona kuna moni osenga Kongo mokoka Kongo o biloko ya biso ndoli kofelemi tofutaka lingala facile. Yango bato loka yango esila succès. Donc ye aza na parole ya Nzambe te, aza na prédisance te ya parole. Moto yango prédire avenir ezaka Nzambe, ozo comprendre? Akoyeba te concert wana ekosimba te, aza nani? Bokoluka terrain d'attente te mpo ekomokende mabe, kokota ntina bavie privée. Ozomona te ke ezokende vraiment? Nani abandi kokota ya vie privée? Nga namonaka yaya moto ase respectaka te, mpo mbata leki ya bizongisili ya leki impolite oyo yaya beti leki bamonaka bapesi leki conseil. Mais yo honorable, obandi ya kosomba lupango na so tia parking, omanke famille nanga ya famille ya sacré. Mokolo Jésus batekaki na église, Jésus abosanaki Nzambe obiki abetaka bato, mpo Zakari apesa biso image moko na Congo ana monopole ya kofinga, obiki afinga chef de l'État. Aza na bozo comprendre nga nanu te. Bafingi famille na nga, batouche famille na ngai na technicien professionnel en électricité industrielle et bâtiment. Yango moni Zacle ndenge afingaka bato bazoba, akofinga nga zoba te, po yebi ke nazodégageaka matière grise oyo natanga na classe, babenga yango matière grise. Na odino likolo te, osenga famille na nga pardon. Soki aboyi, na kotika makambo le 4 janvier na kofete nango. Ce qui se passe entre yo na Kende ko Ken? Ye avivaka na buzz, petit na nga wana avivaka na buzz. Mais oza na problème na Ken Mpiana? Te, ye akali na problème na nga te. Ye alingaka aloba na nga vie na Wenge BCBG, à part Papa Chéri, eyaka yo. Asenga pardon na TV olio otindelanga pati ya mbwase, otindelanga le noir. Senga pardon na TV mpe bakonike babenga petit Ken akomosenga kotinda maloba te, bapasteur nango babengaki baboma makambo. Mais oui, Ken na Ken mabe, babi rancune na yo na Ken oyo Ken ase retrouve na bamaladi na nzoto, babiloko ebimi bimi ye na nzoto. Bobenganga mingimingi moto atika azalaki na défaut. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Maxi Bien-être is a dietary supplement. The plants which are inside regenerates the body, cleans diabetes and blood pressure. It removes hemorrhoids, solution for erection issues, early ejaculations and sexual weaknesses. For prostate issues, take your Maxi Bien-être after your medicine treatment. Women who also got diabetes pain, Maxi Bien-être can heal and change lives. You can see that all the people who are taking Maxi Bien-être look better and reflect youth. Take a pod, mix it in a glass of warm water and drink. Then you will be healthy. Merci Jésus-Christ, l'abattoir d'amour. Vraiment, kondima kozoka pota mpo na vie ya moto ezala sauvé eza pamba te, pamba te. Naza na mbongo te oya kosomba vie, mbongo kutu ya kosombelaka lipa eza pasi, mbongo ya kobandaka kofuta mpona masumu na ngai nalingaki ozwa yango wabe? Nga naza na. mbongo te oya kosomba vi, mbongo kutu ya kosalela provision kotia na ndako pasi, mbongo ya kobandaka kofuta mpona masumu na ngai, nalingaki ozwa yango wapi? Nasombaka ntaba mobimba, nasombaka ngombe mobimbe mpo nakende kotumba ngo, mpo nazwa bolimbisami ya masumu na ngai. Mpona masumu na ngai nde yo okufaki, mpo nazwa bolimbisami nde yo okufaki. Merci mpona bolamu yo osaleli. Tabouret du savoir, votre magazine qui est présenté par moi, votre humble serviteur, autrement dit Zoom Matumba, le défendeur ya bamama aya ya bakisanga susu FARDC de la presse. Papa Zuma ya Kapamba Tom surtout ya boye, vraiment musala ebengaka biso. Etika napesa mbote à notre DG ya babi le boss métier noir, papa Alain Ndele, napesi yo mbote paso oza. Napesi mbote na babonné na biso nyonso tout ya Nouvelle Tendance Télévision. Si vous n'êtes pas encore abonné sur Nouvelle Tendance Télévision, abonnez-vous, abonnez-vous massivement Nouvelle Tendance Télévision pour papa Zuma. Biso toyaka pamba te. Babi lelo toza na moko ya bagénéraux ya Wenge BCBG ya papa chéri, babi la bouche autorisée ya papa chéri. Soki ye alobi, seke papa chéri moto atindi aloba. Là directement natangi nkombo, c'est Blanchard Mosaka. Ye moto aza invité na ya mokolo lelo. Tokosola vraiment de tout et de rien. On va essayer un peu de parler sur réconciliation ya Wenge, mais tokomona mwa ba 12 bamusiciens mosusu baza te, bamusiciens mosusu baza te. Ete ezaka réconciliation ou bien tokoloba lisusu affaire ya ndeko na biso Zakari Bababaso ya notre grand frère, bapropos azotenir toujours si Wenge eza pourquoi. Tokoloba lisusu guerre oyo ezo engagé ye na ndeko Ken Mpiana, makambo ya malopango ekoti. Qu'est-ce qui se passe au juste? Ye nde aza invité nga mokolo lelo. Tika napesa, soki bomoni baimage kitoko wana, bopesa mbote ya na mwana mobali babi le réalisateur, caméraman na mbinga, papa na nga Gédéon, napesi yo mbote mpasi ozali. Babi régie finale, namoni chef Jordan, napesi yo mpe mbote mpasi oza mon réalisateur. Fungola bamona invité nga na mokolo lelo. Mbote mwana mboka. Ah, mbote Zuma, master na ngai. Ah, coroner nango esiti esili na nango. Napesi mpe master na ngai ntongo Alain Ndele, ya nde todevelopaka. Alain Ndele, ata nazangi papa, nazwi mwana ndenge moko, nazangi yo, nazwi ye. Donc yo kaka nde todevelopaka, naosala mpe na yo mpo touta na ye loin. Ah, napesi mpe chef na biso na régie Gédéon, napesi Gédéon mbote. Napesi Gédéon mbote, cameraman na filma film ya Jésus nde toyokaka. Mais lelo namoni mpe afilme nga moko na régie mpe kuna namoni Jordan. Jordan. Ye mpe napesi ye mbote paza. Donc baquestion nde bolobaka ya bino, baréponse ya nga ngai oyo. Santé, babi santé ezalaki dérange na maladi, boni sikoyo? Te, mwa malaria skit ndenge eyaka nga so moni nalati yoshi soki malade esili nango. Ah, donc calme na pepele eloko na ntina motu na nga makasi. Wenge asali biso, aboti biso, masali bapapa chéri, asali bawera, asali batata bablaise bula, bamakaba, balin biso, aboti biso. Biso batitina, basege, baroger Ngandu, basankara, bapiroger, baflamme kapaya. Donc oyo tout aza na compte ya baadministrateur te. Wenge eboti biso. Siko Wenge oyo esali baleader na biso, oyo eboti biso, elobi lelo mpe ngai nalia 1000 francs na bino. Yango moni tozwi baprogramme na biso tout tobomi. Papa chéri, badémarche tofandisi na makambo nango. Werason protéger base, tobezela nao dimi. Tata pièce contre pièce, tobitikango nano. Blaise Bula tobimisi ye na studio. Emele tobisi na Wenge, pusana pusana, tovanda zela, topesa na Wenge maison mère 4x4 tout terrain BCBG, tolati la plus belle costume na ye. Yango tocancele tous les programmes. Le 30 juin, concert ya réconciliation, concert ya paix, concert ya elengi. Tosengi na concert wana kosepela eleka bato na ebele. Ata oza yo moko, so papa chéri azoyemba, gangaka 20 fois. Bana BCBG, Wera oyemba, bana maison mère bogangaka 20 fois. Ya tata do yebina kosepela eleka bato na ebele. Tokanga concurrence te. Oyo akoya nsima na biso abeta bravo. Soki Fally akobeta, soki Ferre akobeta, soki Wata akobeta, soki Fabregas akobeta, oyo akoya nsima abeta. Biso okebeta conseil ya réconciliation ya paix. Avantage na biso, le 30 juin ekuti biso mokolo wana jour ya indépendance. Donc tokesepela na bato. Concert ya kitoko yango moni panga na bebani na vieux Zakari. Ok, tokoma wana mwana mboka, merci. Ye aboyaki concert oyo. Alingi concert oyo te, ye alobi ekosimba te. Babengi wana bon na terme technique contre publicité. Tala bamama mapa, mama poto na molar. Soki camion ntango opakaka wana, bayaka, moto afingaka lipa moninga aza te. Biso toyaka, nateka lipa na nga eleki mwamba na gua, lipa na nga eza boye, vrai yaka bongo, mais eza te ke moto ayaka o te kosomba lipa ne te, parce que benga contre publicité. Nga alobi concert osimba, ye abi concert osimba te. Moni mpanga na ye problème ebanda, nazokufa mpo na Wenge 4 fois 4 oyo esala biso, elesa biso, ebokoli biso. Nde naza na sous-vêtement, naza nango na kati, nazwi mpo na Wenge. Donc okokosaka na Wenge te, okosaka na Mais problème yango eza nini oyo bozotake mingi Zakari Bababa so? Ah, ngai nalobi concert ekosimba, bato baya. Ya leki alobi concert ekosimba te, bato baya te. Salif Keita oyo, l'unique Africain oyo nzembo nde bareprene yango na film ya Will Smith. Donc ye aleki na baLwambo, baTabu Ley, bato bamisetu na libanda afort. Atali abi événement ya kozanga te na édifice na biso, epalinga tia pierre na ye, aya ya boye, abi ata bobengi bandundu, concert osimba. Ata bosanaki ndundu ozo bango, Salif Keita, bandundu babengi nga, babi me ye moko aza na mwana na perte mentale oyo tobengaka communément kizengi to liboma, petit Jess. Biso ofingaka ye, pourquoi ça? Pourquoi ça la discrimination? Aza discriminateur. Or un discriminateur aza déjà xénophobe, asalaka xénophobie, haine contre les étrangers, aza na problème ya raciste. Parce que comment ozobaki ofinga Salif Keita po aye Samuel Eto atelemeli ndule oyo abina vi na nga makambo, jeunesse na nga mbeleki nga na makambo ya Wenge BCBG 4 x 4 tout terrain. Est ce bato bayebaka ke l'unique orchestre oyo na bakokolo nango bamema na poto? Fabregas aza kokolo na Wenge, bazomema ba 30 personnes na poto. Bina file kokolo ya Wenge, azomema bato na bafruit du Sud ebelebele. Barobino bakokolo ya bakoko ya Wenge, mais bazosala basuccès oyo tozomona biso nyonso. Akosakana na Wenge te. Wenge eza patrimoine. Wenge ebimisa maki na Brazzaville oyo tobengaka Extra Musica. Baki na Lema Kaba na bango, Roga Roga, n'est-ce pas? Baki na Wera na bango, baki na Jibe na bango, baki na Blaise Bula na bango grâce à Wenge. Wenge ezali clan oyo bato bakufa te. Mais mwana mboka, ntango bozo reconnaître que oui, réconciliation ya Wenge, mais pourquoi bozo reconnaître mpe Zakari Bababaso te na kati wana? Parce que Zakari Babaso aza mpe moko oyo atia mpe mwa coup de pouce na ya Wenge. Eloko te. Zakari na 83 mololo ebimi, ah, mololo egima, aza na kangd na likasi, papa mobokoli na ye auti Kananga, ayebi makambo te. Zakari aza porte parole ya Serge Kayembe na likasi. Ngai ntango nayebaka ye, Serge Kayembe moto atya disco sere, badisco basmurf, moto amemaka wana likasi, auta nango Kinshasa, c'est Serge Kayembe, honorable Serge Kayembe. Porte parole ne kuna lokwa mosaka pa papa chéri, c'est Zakari Bababaso. Azali ngulu ya Serge Kayembe to ya honorable Colette Choma oyo ayani na Kinshasa. Mololo sebimaki, il n'était pas là. C'est pour ça mosu moto akomisa Kinois, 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 aza Kinois te. Moto aza na kisi, ana kisi, ana kisi te, azobangisa bandoki. Donc ye azala te ntango Wenge ebimaki. Akofaçonne bango comment? Où est venu Zakari? Zakari, il est venu d'où? À partir ya dislocation ya de Wenge, BCBG na Maison Mère. Maison Mère bautilize biso, ozwi joka. Maison Mère bazwi Zakari. Wera façonne ye kaka ndenge afabrikaka, ndenge aformaka bamusicien. Mais ye alobi ke ye moto afaçonna Wera comme C'est le contraire. Lokwa nini, farine ya mikate. Bakanga mwana kuluna na TV, tokaka nini, nakibitiaki prière, nalalaki na matanga na moto aloba te ngam nakataki moto ozobule. Wera moto afaçonna ye mpo toyebe, parce que fever ebandi na Sankara de Kunta, ebandi na Pacho Panda, ebandi na Joel Mbetenge na poto, ebandi na bana to ya Maison Mère pai Wera fabrikaki ye. Donc fever après yango nde zamba zamba mo ezalaka idéologie moko. Moto asala yango Werrason. Wera moto asala ye faux, parce que beaucoup de temps de Congolais, nous n'avons pas cette culture d'acceptation. Il faut koaccepter moto asala yo po opesa mpe courage na bato mosusu. Nalobaka mai tobwaka na toilette, oyo tochasaka na toilette, mingimingi yaka mpona biso basumbi ya liboso te, ya mingi mpona mosumbi ya mibale akoyeba soki na diarrhée. So diarrhée mpe na makila, babenga dysenterie amibienne, akoyebaka wana dysenterie ya makila. Le faut koyebaka kobongisa nzela na bato bazoya nsima. Zakari azalaki te. Sikoyo ye lokola aza opportuniste, ye lokola azali nyonsologue na kitambo na lingala, nyonsologue, donc motu nyonso fo ya yeba aza ntima ngolo, alingi biloko to ezala ye. Omoti moto apesa bango mbongo lingala facile na mama ni mama mère Olive Lembe, respect mama mokonzi. Soki namona mama Olive Lembe, namona so mama na ngai Denise Tshisekedi. Bamama na baka na motema na ngai, nalingaka bango fort, basi kitoko, parce que babi derrière un grand homme il y a toujours une grande dame. Bana mibali ya kilo, mibali yango mpe bakonzi na biso mboka. Vraiment nalinga bamama yanga mibale. Mama Olive Lembe, motema malamu nayebi na campagne ya papa na biso Joseph, azwi 100 000, apesa Zakari, ameli bacherilandu, baDavid Nsala, baJimukeni, asi bango 1000 $. Yango Lingala Facile esalama, yango asomba palo ya Bandundu, ndako ba Jean Marie Lorero. Toka Jomo, papa Shera bwaka Jean Marie Lorero mpa na bango na Bandundu. Papa nayaki mécanicien, puis petit petit ya puis petit père na po père na mpe mécanicien. Père na moto abimisa adaptation na Congo, système ya kolonga monteur tel otiango na camion nango te. Tata nanga moto asala yango, babengani na Socimat, après aforme bamécanicien Socimat na eloko wana. Yango banobenga papa nanga comme Dominique, banobenge Dianglo moteur. Ye moto asala yango, ayaki tout, babengaka banini, il connaît presque tout, hein. Tout terrain. Tout terrain, ba tout travaux, babiloko moko bongo te, mais ayaki mécanicien de profession, bayebaki ebele. Yango moninga mpe mwanaka nango, yango abengaka testeur ya Nzambe. Apeya plan wana, yaki ndako sete ezikaki, ndako azika yango atekelaki moins cher, apeya parti ya mbongo azwaka ya campagne. Yango CNL ebima. Aza moto na aide mingi na vie. Ya solo. Asali Lingala Facile, ati parti ya rubrique ya proverbe, ala proverbe te. Yo tongi bote na mai na mboka ezangi ebale te, tino esali te. Moto atongaka bote na mboka ezangi ebale, bato ya mokili baboyaka ye te. Noé te, deuxième moto ya ye osali rubrique proverbe na Lingala Facile eza te. Soki fo Cheri Landa alobaka yango, nga mona ye condamné. Naloba 100 proverbe, napesa 100 proverbe oyo proverbe moko yapani neti nzembo mpa nanga. 100 proverbe nazwa zéro. Ti lelo babisunga Zakari mpo aza déshonorable. Soki honorable, honorable masolo so naleki no na message okopublie na internet. Soki apublie mpo nini? Andimi nga ke nga nasengaka mbongo. Papa, ye na osenga mbongo na vie te? Nasenga déjà. Cameraman na biso Gedeon Yannick, boyebi ke Congo mpe esengaka mbongo na pays. Congo esengaka. France aza niongo États-Unis ya 12 milliards. États-Unis, France aza niongo ya Chine ya 12 milliards. États-Unis aza niongo ya Chine ya 80 milliards. So bapays bazosenga bongo, nga nasengi ye mbongo, abi nasengaki ye mbongo, mais lakisa mpe opesaki nga mbongo. Nga na eda bauta kobengana nga na fasilaki liboso na Gombe ti kota na lopango na Orange, lopango ya professeur Bahati, professeur le plus intelligent du Congo, papa na biso ya sénateur, président ya Sénat wana, pire papa na biso, professeur hyper intelligent. Atiki niongo ya 2 ans, akima. Ngai nake bondela professeur Bahati to pasola décharge. Professeur abinaki paka kuta yango te, ya biloko ya mike mike na kati décharge biso vie kokima asusu te. Zwa batrepe na yo na biloko ya likuta likuta otikaki kuna, kokima asusu professeur Bahati te. Ngai nabondela ye. Babengani na Carmel, na Mont Carmel, pakende mama kapa na Kaluka. Bacaméraman bafilme na compare na bato ngabi te, aza nayebaki ya so na kitambo, botala biloko te na yede bamodele tout. Naoloba na TV ke ngai nasengako mbongo. So ngai nasenga yo mbongo, ozaka yo moko. Yo soki osenga Kongo, Kongo basunga Zakari. Ngai nona grand piake, nga so nakola kosenga mpana mpona moni osenga Kongo mokoka Kongo obiloko na biso ndole kofele me tofutaka Lingala Facile. Yango bato loka yango esila succès. Donc ye aza na parole ya Nzambe te, aza na prédisance te ya parole. Moto yango prédire avenir ezaka Nzambe, ozo comprendre? Akoloba te concert wana ekosimba te. Aza nani? Oliaka na Wenge, olia na maison me mbula na mbula mikolo yango tolia na Héritier, mwana Wenge. Héritier amemaki na Turquie, na Espagne. Héritier aza mwana Wenge, aliaki na compte Héritier. Ye soki eloko ye aza te, osimba te. Sikoyo je ne sais pas s'il était piqué par quelle mouche, il voulait danser dans mon nez. Opati Ambroise, tunelanga lupango ya mosaka na osomba wana, tiango parking. Papa, odiminue famille Mavuzi na parking. Nga bia non, parti Ambroise, namoni na commissionnaire ya kope yango. Yo tunanga mpe lupango bazakaki na Kananga mpa botama kuna, natiango WC public, moto ale akesumba nofele. Nde nakuti parti Ambroise dimanche na concert na biso. Dimanche écoulé, aye mosaka na makambo via koboma nga, nayebi te eloo te, mais mosaka dose via azokoka te, ngamela poison. Namoni le noir petit na ye so akangi nga na Bandundu. Mosaka via ezalaki azokoka te, abi vome bafinge na bato tu, mais ndenge ozorelate vine, olongoli ye kinois, ozorevise baniongo aza nango, ozorevise boye, ozorevise boye, babi via nga kata banere. Bala moko acompose A1, obi A1. Basala complot, babenga yango A1 na tema bafrapper. Basala complot, balingi complot. Ye commissionnaire moko na Bandali kota mola akangisi basite, bachaîne na bino ebele. Bayokani, bakezwa x famille moko boye, baleka na TV ke tozowela ngai nakanga buka lupango ya kitambo, mpo babi na nga nyonga mwasi esila na mwasi te, nyonga lupango esila na lupango te. Bango baye na libamba lupango moko, bango nake nalakisi 4 parcelle, babi match ekomi 4 1. Ezalaka bango na bato netu bapoli na bango, kasi ngai nalakisi 4 parcelle, bino na lupango moko todisi telemi mapango famille. Biso obangela yango te. Poine namona Jean Pierre Bemba, avec tout le respect je vous salue, son excellence Jean Pierre Bemba, famille neleka na TV, leki ne Jacques Bemba leka na TV wa pilote. Yaya obimi prison, c'est bon, Nzambe akumisama, toteka mapango natala na TV. Nazoya namona famille Ndele, Ndele fa mpe okele lupango ya Ndele, palais Limable. Tanga gouverneur ya banque, lupango palais Limable, omona palais Limable. Ndele, mama Ndele aleka na TV mpona makambo ya kutino na pasteur Ngalasi. Tala bakombo namoni hotel Funa baleka na TV, namoni famille ya Molière ne Malemba baleki na TV. Nanga mama mapango ya bafamille wana bangaka na ngango te. Yango ngai natiaki 4 mabele, babi na ngai oyo te kodela 4 parce na monde ya musique se koteka diamant ti bakomi kosina makambo. Ngai tinda bafi na Dubai bakeliaka nie mpo natinda na Dubai pamba. Non, nayebi kaka koluka laka na nga bango. Ye moto asali je wana mpo ya batamaka jour nabeta lisolo ebola, moto afilimanga Zakari. Yemona ya batama, moto afilimanga kaka na lupango na Orange, na lupango ya papa Bayati. Moto afilimanga na caméra boyi caméraman mosusu or asalaki soni ya badéputé mpo sekanaki député en fonction. Député en fonction akofilme ngai te, naza nani? Adéshonore badéputé yo si mama Henriette Wangu, mama na ngai la plus belle oyo amema azalaki kaki lokwa ngulu ya Colette Chomba, la plus belle ya parlement. Otali bahonorable Daniel Safu, motu na nga ntongo ya ntongo ya bine tolinganaka ngai na ye. Moto otali pire ya na ngai alesa nga na prison, akipanga, abatelanga 4 jours. Honorable ya bafrançais nalinga na ndenge moko, honorable Maki Mokeba, Maki Mokebai. Otali baprésident assemblée provinciale oyo nayeba ye avant badéputé ebele, avant Congo mobimba, pasteur Godin Mpoi. Ngai na église na toza na église ya mate, ntango azoteya christonomie, ngai nayebisa ye devant pasteur Blaise: pasteur, Nzambe alakisi ngai christonomie oyo elongwa deke église te, yango na TV. Mais en tant que yaya na leki, en tant que yaya na leki, boza déjà bandeko, boyebani déjà bamomwa bakala na bino, bokoluka terrain d'entente te mpo ekomi okende mabe, kokota ntina bavie privée, ozomona te ke ezokende vraiment? Nani abandi kokota ya vie privée? Ngai namonaka yaya moto ase respectaka te, mpo mbata leki ya biso kisili yaya aleki impolite oyo yaya beti leki, bamonaka bapesi leki conseil te. Mais yo honorable obandi kosomba lupango na so tia parking, omanke famille nanga ya famille ya sacré. Mokolo Jésus batekaki na église, Jésus abosanaki Nzambe abiki abetaka bato parce qu'ils ont touché là où ne pouvaient pas toucher. Finganga na comprendre nga mpo na famille grand na nga liboso asala na Monique. Monique ebanda na bango bato. Monique atinda formation na Matadi, na Braza, na Afrique du Sud. Ntango Monique ezoya, babengaki 26, donc 26e personne bazwa na Monique, grand na nga. Logique, tono kobenge Serif ta tokokola. Donc ye tono patanga kaka internat, tono olingaka kaka ya internat. Donc ye soki aye bokomula ya 20 heures, 19 heures akangi lupango. Donc ayi compliqué, logique abinaka mosaka akende nde ndenge okende na ye. Mokolo komemo na parquet, batoke episo babuka lupango, tokabeli toloka ndenge lupango yango. Raisonne bato ya logique babinaka na kende bongo, mpo Zakari apesa biso image moko na Congo ana monopole ya kofinga. Obika finga chef de l'État, tous les deux chefs d'État, finga bango, outrage à la magistrature suprême, kofinga deux chefs de l'État, bakonzi ya mboka. Tout pouvoir vient de Dieu. Afinga vie na ngai Chesco Francis Kalombo, hein? Ye mpena bato bato badimine bakontaka na ye oyo abundelaka bato. Francis Kalombo solution, obele Francis Kalombo solution asalanga na vie emarkanga ti lelo, ti lelo. Mais papa chéri, na dossier oyo bato ebele vraiment bazotakine mingi papa chéri, kolobaki oui, Blanchard Mosaka azoréagir mabe, Blanchard Mosaka akomi problématique makasi parce que ayebi ke oui, Jiba aza wana kobomba ye, aza na barelation. Bozocomprendre nga nanu te. Bafingi famille na nga. Bozokoma te, batouche famille na ngai wana. Ozoloba na ngai mpo loba so ekutanga sikoyo papa na mama na aza bango baye baza. Mama moto azali. Bon, mpe ya sona papa na biso, minute oyo okuti nga na obeta mama na yo, mama na biso, mama na binga pete. So okuti nga na obete minute oyo, okabula te nde nayebeli yo, ozwa pau. Outilize biloko to obeta nga. Ngai nga lela mare na nga te mpo na master moko. Nakuta master na nga moko, master nga akuta mare na so akufi na olela mama ya biso. Oyo akalme nga, Nzambe moto apesaka, Nzambe moto azwaka, mama asali makambo na ye nyonso, il est respecté, akendeki na bafrançais, il a respecté tous les principes vitaux, baprincipe vital, donc naître, grandir et puis mourir. Peut-être soki okoka yango te, ngai bon likambo te, Nzambe moto apesa, Nzambe azwa, nazwi, nalela, tiki olela mama. Bato bakamoni alinga mama na biso, fanatique ya mare, mais nalela mare te. 4 jours après nakuti ye mpe mama na yango akufi, andolela mpe ngai na kalme ya kolanga bolanga bambata oyo mosala mivalere mama te, mama bazoki mbala moko mama sa na ndenge mabe te. Ngai nalela mama na biso te, moloba na ngai mikola mama yango na biso lelo obi. Après nake koseka te, nakende na cimetière, nalela mare mabe, bato bamona nga bamba na cimetière, nazwi kisi. Mais mare nalela yo te mpo na camarade na ngai, ozomona na mare ngai mpena nalelela, nalela na cimetière. Mama Sofia abi te, sikoyo okokende mpo nakanisa mikolo obombela ye ngai nzo nalela mare te mpo na master wana. Ye moto aluki problème, ngai nakumisi concert na ngai kobeta le 30 juin mpo papa ngai alaki électricien na technicien professionnel en électricité industriel et bâtiment. Yango moni zacle ndenge afingaka bato bazoba, akofinga nga zoba te mpo ayebi ke nazodégageaka matière grise oyo natanga na classe, babenga yango matière grise. Naza électricien ya ndenge mabe te. Omoni tokomona baki balogete na biso 6600 watt, 6600 volt. Congo mo bayebaka ya nanu kuta dans tous les loges batiaka 6600 volt, batie ekeko moko boye maka banotiala makuta. Ngai électricien aloba na bato eza lukuta, nazoyaya mpo na classe na ngai nano. 6600 volt na logette ezalaka te. 6600 volt ekomi na bt, na basse tension. 6600 na logette eyaka 300 entre phase 380, entre phase neutre 220 volt. Na logette moko te na 6600 volt bakomi, tala nde bakomi yango lukuta. Bakoma na balogette ya bato nyonso ya Congo, boyebaka te na logette 6600 volt ezalaka te. Oyo komi babasse tension mpo batiaka bacable mare oyo alimentaka batransfo ndenge okuta 6600 volt na logette eza entre phase 380 volt, entre phase neutre 220 volt. Yango ezalaki mwa finga nga te mpo na dégageaka, nayebi kodéfendre matière na tanga. Masa mwana ista ya Canada mosaka, opesi nga susi, opesi nga posa ista, ozongisi nga na makambo ya ista mpo défendaka courant ozobule. Donc yango jona mwa finga nga zoba eya te. Nga ofinga nga ndeni otouche famille na nga na odino likolo te, osenga famille na nga pardon. Soki boyi na kotika makambo le 4 janvier na kofete nango. Ok, merci beaucoup, hein, merci beaucoup. Tosolo kaka terrain d'attente, moto ekita bien. Asenga kaka pardon, asengi famille Mavuzi pardon, point barre. Yoki ezwa ba x fad moko boye oleka na bango na bino yaya. Ndeko na yo oyo Nzambe ayebiki ndeko no akoleka na TV oyo asalaka te mpo porte parole ezanga. Ntango chroniqueur atie micro mpo atuni mambo ya lupango, admettons, awebisa chroniqueur simplement ke oza procureur te, oza magistrat te, oza acquis de droit te, donc oza même pas chef ya quartier. Est ce que lelo bakojuge mama lupango pas chroniqueur? Ça, c'est ce que le chroniqueur en question a fait. C'est ça qu'on appelle en bon français. Il a fait l'amalgame des choses. Pour ne pas dire l'apothéose, ou bien l'amalgame, ou bien cacophonie. Donc, abosani eloko ye fala tunga. Qu'est-ce qui se passe entre yo na Kendeko Ken? Ye avivaka na buzz. Petit na nga wana avivaka na buzz. Pas buzz eza pa ya tchaka. Amoni mama ngai na Zakari ke likolo. Toyoki ke wi azoyeba ke wi yo ozolinga oteka lopangu mpo oluka nzela poto, parce que oluki poto na ndenge nyonso te. Papa chéri amema yo, ozongi, okomi oluka boteka lopangu mpo oluka nzela poto. Ozomona te ke ezokende na bafamille? Yo oza conscient, otali bamapangu na Alexi na TV te? Nga na kamwe. Otalaki? Nga na kamwe. Bon, soki moto ateki bango, bata lisolo ya lupango mo nga beta masolo ya 4 parcelle, soki na match 4 1 bane baganye. Nga masolo ya lupango bandundu nabeta yango te. Wana mama pere na biso, lupango pere na biso, nabeta yango te. Mais ndeni famille endimi koleka na TV? Kasi ndenge nayebi sikoyo te, soki x famille moko boye mpo babina nga mama leki na biso, nga mama na biso mwana suka, mama mwana suka, mama ala leki nga mama biso mwana suka. Donc mama leki wana nayebi ye te. Soki totike x famille eleki na ntango famille ya Jean Pierre eleka te, ya bandele eleki, bakonza ndenge wana mama lupango kobanga te. So baleki na TV, parquet toninga na deux dossiers basuccession kaka ye moko aza bazowela mapango na macampagne bisika ebelebelebele. Ocomprendre nga banga otinga na konta la propre forme na nga ozobule. Mais oza na problème na Ken Mpiana? Te, ye akali na problème na nga te. Ye alingaka aloba na nga vie na Wenge BCBG, à part papa chéri eyaka yo. Soki moto atouche yo te, aobima te. Parole wana nayokango pane te, nayokango mpa Kisi Nzoka aloba na ngango, nayokango mpa Merveille Rambo, petit na ngai Merveille Rambo na Hector Televest. Totuna ye na Roger, ofingaka nga pourquoi? Bivie kokende omata te. Soki moto afingi yo ti. Abima te. Omoi te misemo bane kuna boye, ngai kanisaki kache nzoka yaka chante maane na vocal te. Soki po vrai J3 aza, soki J bebe, soki bebe J3. Ma carte bancaire naza na mbongo ebele kuna na ba passeport. Koyembilaka nzembo ne te, yembilaka vocal na ye. Bato bazwa yango te, tonga nango. Naza nango te, nayebi kutu, nayebi kutu ata. Ye napesa punition, fo yemba na mwana nga. Mpe sango bakangaki na aéroport, apesanga finga mpo na revesaki, bakangi na aéroport ya Kini, babi ovoyageki te, nde nika bilamba okende nango, yango ye nango mpo ka veste ya bleu, patala noir, sapata noir, et puis sapata elemba cirage, fo engala na cirage ya 2000 francs, boîte ya 1000 francs, deuxième cirage mitengenisaka juste. Nakutani konika sapatu mingi, nakutani si atikaki nime liboko esaka peti nanga yembako mwana nanga blana kosala émission te yawa gims nanga komeka oyo émission te, blana gims nanga ah gims blana olakise koye mwana ngai boyemba koleke longwa ati Chine. Blana soki petanga meki bozwaka guitare, boyemba vanga na ya bayembaka na mwana nga ayebi koyemba obi J3, grand chanteur oyo Maison Mère. Oh, faut ka bo bayemba na Ferre à la prochaine occasion, nous sommes rencontrés wana J3 les vrais. J'avais comme l'impression de servir la légèreté. Eh ngai ye à mon adolescence de Paul mwana ma Marie, bana Kini bayebi, j'ai rentré Léo d'une manière rarement wana J3. Et puisque par le rythme tobeta ndule, Paris Paris c'est face sans changement te, mais nini yango boye na préféré tokwela tosilana eh, ngai yo. Eh, le bon matin ça sonne bien, yoka bio J3 sala rebi kaka ti ye sikoyo voix eya te na poto, bake poto nzoka kuna ane moto affaire étranger, moto asimi ya passeport, bakali abi eh! Bakali fouille d'escampette là, petit nanga killer, la fouille de Mahomet na Médine. Mahomet akimaka na Médine 1832, si cerveau na ngai ezorappeler nga 1832, fuite eki na Médine, la fuite de Mahomet. Yokaka no moto affaire étranger sala no kaka we na mpo bakangi ye so okendeki tobatami na toilette, pourquoi nini okokende veste bleu, pantalon noir, sapatu ya sika kitoko kopusana pembeni te. Ngai mosusu namonaka peti yango nasimbinga posa nzoto to bilamba ndenge olataka nakutana matanga mai na ngai ya posa nzoto to bilamba, veste ya mwa croisière koka teleme koka suite bouton te, afungola yango, bato bakasala technique, nzoka libumu eleki monene, veste petit na ngai na problème na blana mwana ngai yembana na gims na ngai apalola mpo lifato na ngai yembana koleka gims. Avantage gims ana case, avantage ya case, mais na kunga corde vocale, lifanto nanga aleki na gims na oyemba, aleki badaju na corde. Nde nayambi yo awa. Sikoyo ye po yemba na blana pa bokoyina vie, pa bokoyina mpena vie imeni, mpena imeni terminé, c'est fini. Pa bo akota na continue yango, ye bazwaka ye na boule neti ke aremplace kusa. Oh, kusa ye grand chanteur, kusa ayemba bien, kusa aspect Jordan babote aspect foka nzembo moko toyemba mikolo, alati chapeau moko ya borsalino bo epo abangisaka na nzela ya velele moko ya emene moko ya reprenango, mais kesi amama nzela zulu nzela velele foyoka Jordan. Ye soki ake kuna chien ya te, chien ya te mbala moko. Mais akendaki pas grand chanteur, so grand chanteur azwaki ye seka ayebi. Oh, yo namona omona namona change ni achange faux dollar te, tous les change achange faux dollar. Cameraman na biso ndenge danger apele miso moko filma so ekota te, nakosi ezalaka te, motu to danger azwaka eloko moko faute bona wenge bese bese papa chéri te baleka mpe motu to mais eza bongo, tokozwaka bagrand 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 te, tout na bafille, tout na bafaux date, na bafaux date bazwa mpe, na faux date bazwa mpe zemi te, na bavrai date mpe bazwa zemi ezali, parce que règle moto asala yango Nzambe. Docteur acalcule yango na bape près ndenge professeur ya biologie abala biso, docteur atatonaka na nzoto ya motu, ya nzoto ya motu, moto asala yango Nzambe. Nano omona te na hôpital okezwa traitement lelo bobiki no okimi no mpe obeli mpe susu eyalaka te. Alors na shangenge bobongisa. Charles. E ya sika na Kinshasa boye etikala kozala te, makelele ya tata lopango esili. Toronto City a Maluku, bana RDC congolais, opportunité ya sika mwana mboka apesi biso avec 4000 $ ya pamba, koma tata lopango to mama lopango. Avec le 4000 $, okoki kosomba cash ou soit. Par tranche. Par tranche esalami ndenge nini? Obandi na avance 2000 $ et le 2000 qui reste, okofuta yango par tranche, 500, 500, 500, 500, mpe okomi kolo lopango. Toronto City, esika moko très kitoko, parcelle cadastrée, urbanisée, avec beaucoup d'espace. Nyonso tu okoluka, okokuta yango. Mais na rata terrain de 20 sur 20 sur un site accessible, urbanisé, cadastré, plat, désherbé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, marché, mpe nyonso tu pembeni. Eza lisolo te, tala mpe yoka. Awa toza na concession Toronto City, toza na commune ya Maluku, na ville province ya Kinshasa, na République démocratique du Congo, nde tozwi concession Toronto City. Après avoir kosala baétude nyonso tout ya immobilier, foncier et tout, na ya géo localisation, tout pour que topouvoir tosala fixation nyonso tout. Concession ebandi awa nde ekei ti bozomona baborne oyo à deux entrées, ya raccourci ya makolo na entrée oyo ya motuka. Donc raccourci ya makolo, c'est-à-dire à 15 minutes boza déjà na macadam. Oyo ya molai, bino moko boyebi, c'est juste pour dévier, pour que nzela ezala fiable. Donc c'est un peu ça. Na situation nyonso tout, nous avons les avenues, les grands avenues de 8 mètres et des directions plutôt de 8 mètres et les avenues de 7 mètres, alors que baparcelle na biso ezali ya 20 mètres sur 20 ou bien 400 mètres carrés. Voilà, du fait que nous sommes juste à l'entrée, nde tozokende na cher caméraman pour que tovisite nyonso tout la réalité. Vous voyez, les bornes sont là, les bornes cadastrales, et puis tovisite nyonso tout, parce que situation eza molai, concession eza monene tellement vaste. Komi tata lopango to nakomi mama lopango, yoka, pour tout contact, je précise bien, contact ya poto ezali oyo ya Kinshasa ezali mbongo ya moke. Avec 4000 $, okomi tata lopango to mama lopango. Makelele ya bayer bayo. Balata bakosa, enfin molatisi ya solo aye. Rose Couture, la haute couture au rendez-vous. Mpona baévénement na bino nyonso, anniversaire, mariage, conférence, concert et autres, luka Rose Couture mpo olata kitoko. Batonga bakosa. Pour tout contact, papa, mama, bana, mpo na biso nyonso tu, babetela yo lisolo te, luka Rose Couture mpo olata kitoko. Bavwati te. Tala na ngengi e batonga bakosa, bavwati te. Te, baleka mpe mutu to eza bongo. Tokozwaka bagrand, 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 bagrand te. Tuna bafille tout na bafaux date, na bafaux date bazwa mpe, na faux date bazwa mpe zemi te, na bavrai date mpe bazwa zemi ezali, parce que règle moto asala yango Nzambe. Docteur acalcule yango na bape près ndenge professeur ya biologie abala biso. Docteur atatonaka na nzoto ya motu, ya nzoto ya motu, moto asala yango Nzambe. Nano omona te na hôpital okezwa traitement, lelo bobiki no okimi no mpe obeli mpe susu eyalaka te. Alors na shangenge bobongisa. Charles, comme le Charles Brown wana, mutu na biso, grand chanteur wana. Eki technique na ngai tosalaka minga na Sankara, c'est technique ya impulsion, kopesa impulsion. Impulsion elaka wapi? Oyo bino obengaka bouton poussoir mingi na baascenseur, bofinaka boye, comme nango bouton poussoir, ça sert mosala nango kopesa impulsion, eloko ya réanimation. Donc ngai nasantaka série moko, mokili ekomi oloba ndeni bamisia maison mère babimaka bimaka, bayebanaka facile, bino bayebanaka mwa mingi te, fo bawumela. So etake marketeur natif, etake grand guerrier pipe esa oso sango, respect na yo yaya, ya na maître Magouche na bingi nano olamisa bamisala so balongwa na ndenge nini, nga mona lotakine bango. Mona pa nabetisa eloko moko, alamuki, afingi nga, botieka bamo disque na Wera, boki ashaingika asali fongola, omona nataki Abraham tatatata, mokolo Abraham abaminyo papa asali disque, amoneka na TV. Bon, nataki Fuji, nataki na ngambo, natakaka bango baje na ngambo, nataki Jino nango sala sikoyo dengamo ente bokomoyeba bango tomonti mikolo bango to bamoni na disque, disque, disque ente na mission na nga accompli. Porte parole asalaka campagne ya orchestre 10 ans sans album, président nabetaka baplein, baconcert ebele. Donc koma président ezaka na top, aka na top, mpo nga naza neti bana oyo mibulu na ndako. Ngaka mpena balogique bato, balogique etu na bamisia Wenge BCBG te. Tala biso tukuna yaka neti kaka oneti wana couvent, logique, logique, tofingi kaka esa rien, ofingi te esa nini. Sikoyo ngai naza lokola bana ya mibulu, babuka batelecommande na ndako, bapere balingaka bango mingi. Nga na so elia pana so na bia tani azodunda ayaka ebe tolambaka nga so na bana bongo so nga pe bana bongo, batata balingaka bango mingi, adundi ye anga mela wa mosusu ya papa mona lobi oya te eza pe pakola misi netu. Siko nga na bese pe na bongo, naza mpe leader na nga, tikanga kaka bongo. Bato te koyaka logique, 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 logique te. Yango na susu nga mpa na ngai te o phrase yango nalinga oyo boloba na français: on répond les imbéciles par les silences. Nga on répond les imbéciles par les imbécilités. Soki oza idiot, omona na idiotie na yo, nalakisi yango. Nga aza bongo, bano oyeba na mobulu yango te. Il faut tomona palais apasola télécommande, bape bakraka bango, babukaka, babiki mona boluka télécommande, aboki bapile. Nga siko bana yango, nga siko bana yango. Donc naza ndenge, nga aza ndenge mona bato to awenge te. So olandi mpena mona ta logique, zwaka Roger Ngani. Oh bien non, oh, monsieur, oh, vous savez, papa chéri a joué, on a presté. Nini, soki okoki pa mosaka yo kaka, nalobi boye ndenge ezalaki, ndenge ezala. Bandaka mboka ezanga cadenas, miyibi bakotaka te. Ya Kinshasa, totyaka cadenas, miyibi bakotaka. Natuna moyibi moko abinanga, soki ndako ya na cadenas, seke biloko eza na kati. Tala mwasi, kengelaka ye, silikaka, asengaka telefone, talaka bamessage, loba loba, amonaki ah mobali nanga kraka nga ye mpena, so nazwaki na kosala boye. Mais soko otalaka, otalaka na miso, nga betaka basi na miso, vi nanga nalinga betaka basi na miso, ntina komi nakangi frère makolo pa semeki na bino ya Belgique, toza na ye ya motetela mpona honora batetela. Naki fanatique ya Lumumba na esprit, na fanatique ya la Meme Mbende na bindeni, nakocontribue na loja na balubefu, ndenge nakokipe bapapa Wemba, bamare Mati, bapeti nanga Yannick, bamartina, bamarina, mpo biso na kati ya Lumumba koya lupango, batetela, batetela ngamo mokongo, ngamo mokongo moluba, namonaka na loja te awa, awa, awa. Tobeta nano. Awa tala poubelle na biso, fufu eyalaka te, lopongo la jese kaka loso na loso, toliaka yango ya kotia na tumbaku, lokola tumbaku na zolo, mosusu tia na moto lupango nete. So bakoma na coin, so oza motetela, yaka noir awa, baluba bayaka te. Vraiment, sunga biso nano, tobeta nano masolo ya Donc atumulaki famille ti ya kosenga pardon na famille. Na proverbe tolobaka boye: soki ofingi nga na wenze, esenganga pardon na wenze. Yo fingi nga na wenze, osenga pardon na ndako, mama matungulu akoyala, mama pilipili akozala. Bokosa bato mato elekaka motu te, bongo la paix. Merci beaucoup, merci beaucoup. Là, c'était Blanchard Mosaka ye alobaka we bo supporter pour me sana déjà na ibu. Alobaka ngai. Bitumela na contrat te loko betenga mbata zo sambata na bambo molai. Et bon so na bamba pa. So na yo abengi yo que oui, ndeko na nga, limbisanga na oyo nyonso tuna. Mais il fait ça, il a commencé à faire cette démarche, mais ce que je Zakari sala ngo kaka. Ce que j'aime pas chez lui, il fait ça par personne interposée. Non, moi, je ne veux pas de personnes interposées. Mais azobanga koya direct epai na yo, peut-être on réagir mabe. Te. Peut-être yango azoki na intermédiaire ya bato quand même. Par personne interposée, ça ne va pas. Ce que je veux chez lui, qu'il prenne la courage avec un thorax bombé, comme il a fait avant que tout comme la situation oyo. Aleka na télé. Ofinga na wenze, senga na pardon na wenze. Aleki na télé. Pardon, Faima Mavuzi, bolimbisa ngai na ndenge na nalobaki, nafingaki bino en globalité. Naboyi kogénéraliser bino, nakende yango na particularité. Eza makambo nga na Mosaka. Ah, là na 2 secondes, fusil d'épaule, natiki ya fusil d'épaule na ngai, natiki arme ya guerre na ngai, nakokote so ati alobi te, nakofete na ye. Okosola mpe na président Werrason mpe babongisa mpe kamba moko. Mais ntina nazokufa liwa clan Wenge, président Wera aza na clan Wenge te. Kolobaka yo façon na Wera lokola fufu, leader ya monene bongo. Pourquoi nazozwa soutien ya Wenge mobimba? Parce que nazobundela Wenge, nde azobundela Wenge. Sikoyo Wenge ezalaka na monene, osangisi oso na famille Mavuzi wana, injure moko elongwe colossal, ekomi colosso. Pourquoi naotise baterme technique ya santé? Ki motu aleka na bana ekole, akima te, akoma donc akosala yango te. Asenga pardon na TV. Olie otindelanga pati ya Mboise, otindelanga le noir, senga pardon na TV. Be bakonike babenga petit Ken, akomotenga kotinda maloba te. Bapasteur nango babengaki baboma makambo. Mais oui, oke na Ken mabe, babi rancune na yo na Ken. Oyo Ken ase retrouve na bamaladi na nzoto, babiloko ebimi bimi na nzoto, azo reconnaître yango ke oui, mpo ntango atake ka yo, ntango asimbi dossier na ye, donc ye asalaki mosala atake mopanzi sango, atake journaliste, ayambi famille eye kolela, mais ntango atake ka yo, mbamo biloko ebimi na nzoto. Nzambe aza mpona baorphelin. Keba kotaka baorphelin mingi, okutana Nzambe. Nzambe abaki à moi la vengeance. Batiaka Nzambe mpo na bitumba te. Makambo ekomi deya molili mpo bato bakeluka ba x famille komi mama molili ozobule. Ndeko no akofingo na TV te, ndeko no akoloba mabe no na TV te. Soki ndeko no alobi mabe na TV, akomi ndoki no. Mpo na vi toka na ndeko no na ndoki no boye te. Question ya baJésus, Judas ye moto akende oteka Jésus te. Neme polisa lidesu ya na kati ya lidesu. Alors ye petit wana Ken aprofitaka, aprofiteur, aprofitaka na baguerre ya bato mpo alingi vivaka na buzz. Ebemba ve Jésus ki yambuta ake na morgue, aquestionne bakufa, eza na sens? Vraiment. Donc ye aprofitaka na buzz. Sikoyo bakoti ne na faux poule, sili koti sili koti, bato basimbi bacorde, baaveugle, donc bazokipe tokangama oyo etali bango te, bazobetisa kaka. Donc Nzambe moto azobundela yango te. Émission nabwaka Nzambe na Jésus, bobwakaka bo ndenge abwaka Nzambe na Jésus, guerre ya monene. Sikoyo ngai bato basimbi ngai Jésus na Nzambe. Yo moko ye mbala moko déclaré na TV ke ngai nabwakeli yo malade na Wenge. Nasali 25 ans, nabwakela nani malade? Ngai nakotaka ndako ya nganga te. Nga kisi na nga kaka Nzambe na nga. Ngam naloba na Nzambe, nga maloba nga komisa Nzambe camarade na nga. Nga bana Nzambe, nga nayokisaka Wenge BCBG soni te. Nga nalongolaka Wenge BCBG soni, mais Wenge BCBG na bato elongolaka soni. Moi bato Wenge BCBG tinaka bavoyage, ekenda bango, ezoyela bango. Bato Wenge BCBG esalaka, elongolaka Wenge BCBG soni. Mais moto alobelaka Wenge BCBG ebele, abunda baguerre ya Wenge BCBG, malaka na bino, aza moto alongolaka Wenge BCBG soni. Na l'unique moto alongolaka Wenge BCBG soni, nga na plateau. So batuni papa Chéri azalaka mosaka toya 80, mais pourquoi batiaka nga porte parole? Mpo babiki nga abundaka guerre ya plon, nakota kasho makala mpo na clan Wenge. Patron Latino abi nafukama, tika nga na boya. So nafukami, clan Wenge to efukami, efukameli Latino no, mpo tobundaka guerre ya Latino maison mais Wenge. Ngam na gagna guerre ya Latino Wenge, naboya kofukama. Moto afukamisa yeyo defa devant Nzambe azotala nga. Nga kosaka te, natanga bakoma bato na ndenge bien, mpo tala bakombo na kotanga mposo okele. So natanga na ndenge fo bakokanisa nga devant prêtre, baprêtre ya mboka oyo ya Likonzi Protège ve Bubu Liyondela témoin na bureau ya nani, devant nani, général Elvis, devant via Latino. Toyaki biso 4 na bureau général Elvis. Moto okoti na ipekini, okoti na se, naza bureau nayaki na se wana. Général Elvis avandi na baton na ye, baton de commande na ye. Mais mon général, respect, mais on ne change pas avec l'histoire. L'histoire, on ne triche pas avec l'histoire. C'était comme ça, c'est comme ça s'est passé. Soki na trébuché, nakosi, botémoigne nga. Babakonzi oyo nako engage bango na lisolo te. Baza bato soki okosi kaka bango parquet na bano, Nzambe aotala nga. Oyo akomeka funda nga na parquet, Nzambe akopunir ye mpo yaki bongo. Basambisi nga na bureau. Donc avant bureau ya secrétaire ya général Kanyama, photo ya général Kanyama eza wana. So otali image yango, mona général Kanyama amonaka. Basambisi nga na bureau ya général Kanyama. Avant namata, général Elvis, patron ya quartier latin, prêtre Bubulu Yondela, biso 4. Moto azwi parole, général Elvis. Esaki epasi petit, bakangisa ye orchestre ne yebi te mpo bazwanga na ntongo. Abinanga nasololi na ya na yo patron ya quartier latin, avandi wana, patola jean ya fleuri, ketch ya se polo mabo mikuse, sans chaînette, sans do vebi na bakanda vie nanga. Prêtre Bubulu ya navandi, général Elvis Jean azwi parole mpo monaki na bunda bitumba ya clan Wenge na quartier latin oyo mutu moko abunda te na clan Wenge. Oyo mutu moko abunda na batindi makala mpo na clan Wenge nani? Na tous les Wenge nani? Ngati mpo tobundaka guerre ti lelo ya miziki, quartier latin, Wenge. Sikoyo yoka ntina Wenge gagnaka mpo nga na gagna guerre wana. Général Elvis alobi na nga boye: petit, nasololi na ya na yo patron quartier latin na miso ya vieux Bubulu Yondela, na miso biso 3. Alobi aza na besoin eloko mosusu te. Fukamela ye, senga pardon, ozwa bila, obima, okende ndako. Soki nafukamaki, vie limbisa nga, ni soki patron quartier natala, abimisi telefone achibo. Nabeta lisolo te, nabeta mpona kolakisa bato te na bawenge bayebaka ke eza na mutu oyo abunda guerre na biso na latino te. Lelo te latino egagnaka biso te mpo mutu moko afuta prix de rachat. Prix de rachat eza prix oyo Jésus afutaki mpo Nzambe ayoka biso. Patron quartier ati atinga bo. Ah, ngabi a filmer. Abi vie, nakeka makala. Mokonzi, avec tout le respect que je vous dois, a filmer nga mpo abwaka. Ya moto honneur. Nakofukama te, opukanga bi soki nafukami eza papa chéri afukami, wera afukami, Ale Makaba afukami, Didier Marcel afukami, Tata afukami, Blaise Bula afukami, clan Wenge ti tofukami. Latino organise biso na boyi. Parce que Jésus asala mpe devant Pilate. Awanga na Nzambe batike Jésus aboya. Ngai na bo, na buleka film ya Jésus na bo. Bon, petit na nga olingi okende prison nde bamatisa nga na bureau général Kanyama. Ntango nakende na bureau général, ye moko afilme nga bo. Esili bo pa aposta yango na internet. Oyo bomonaka na page na Kofi Central. Moto afuta prix ya Wenge e gagner quartier latin nga. Mais c'est ba président na biso yango ya ba Wenge nyonso bayeba lisolo. Bango bayeba ke soki bayeba ndenge clan nde basali fête lelo tosala fête ya clan Wenge fona zwa eloko. Mais eloko nana abundisa biso na Kinshasa. Ye moko patron quartier latin leka na TV aloba nini? Ba petit na bundisa ngo ba petit nini? Ka ya Wenge. Kasi guerre yango na ngam na longa nga. Je suis fier. Moto akende na prison nga. Moto akende na sous 7 ate guerre ya quartier latin Wenge. Moto akende na sous 7 na tous les Wenge. Ate yeyo. Vraiment. Yango moni nasilaka te mpo nasomba makila quartier latin mpe otikala koganye Wenge mokolo moko te mpo nasi na gagna bango na place ya pasi. Ngai oyo. Merci beaucoup, merci beaucoup, nous avançons. Soda ya binadama. Réconciliation oyo oyo ya Wenge, mais tozomona ba musiciens mosusu baza te. Toyoki kombo ya Ferre Gola elongwe ba na ndeko na biso mosusu ba ezosimba te. Toyoki kombo ya nani vie na biso aza na Kinshasa, nani Marie Paul kombo aza te. Ba kombo mosusu bato ebele baza te. Mais réconciliation eza ndenge to ba musiciens mosusu baolongolongwa. Bon, nakopesa yango selon Blanchard, s'engage que les concernés, les propos tenus na émission na yo. Nakotala yango na ba volets ebele. Ngai pa na nga Ferre Gola Sheta apesi yo mbote. Auto bota mwana na sika pyromanie. Na dynastie, hein, pyromanie, abandi mwa misi pyromanie. Abimisi ba nzembo ebele na tani na ba José, ba petit na ngai Nosbi. Abunda album ne vanda. Fa bunda promotion album na ye. Nini ne peut suivre deux chèvres à la fois. Mais Bible elobi tu aimeras l'un, tu haïras l'autre. Il faut abatela album na ye. Atia yango poids. Wata azo omona héritier azomona Wata pourquoi? Ye place ali deux ans ekangi place eloko akosala ya su te mpo ateki akangi ebendi ba voyage boye te. Mais ya Ferre ebimi sika. Il faut bapesa yango temps. Mama to abotaka asalaka bapesaka ye mpona mosala te. Ferre faut atala nanu mwana na ye apesa yango temps. Mais akoya mpe surprise ya jour wana tokeba mpo faut toya na suspense. Faut suspense ezala na ndule wana mpo ezala mpe danger. Suspense bato ebele bandimaka te Wera na papa chéri basolola. Baki bamona wana karibu bamonaka neti bakokabwana lobi. Yango nayebisaki président Amadou baleka su na TV te bango mibale. Mpo te bayebi ke balobanaka te esimbaka te batiki batikala nango mpo baya kokamwa wana stade. Ngai nasengaki président Amadou patron Massa organisateur ya concert wana nasengaki même ba rep eleka na TV te. Soki oleka po tomona déjà ba photo naboyaki yango bon. Bon nga za stratège ya makasi ke bato ebele na musique. Vraiment. Mpo nga nayebi musique koleka te ebele. D'après nga kokuta Wera na papa chéri na TV trop naboyi yango. Vraiment. Ngai Wera na papa chéri faut bakuta ba le 28 dans 2 jours conseil etikali na inter. Ba Brown Bank baye, ba Brinibra baye, ba Bralima baye, ba Etel baye, kokanisa bango photo mbongo. Soki nga nakopitika na posta d'après nga. Soki nga na nga na Karibu te. Poko Amadou asololi na nga te. Soki asololi na nga bongo mona bango te. Bongo mona le 28 juin et le 28 mai. Le 28 juin, bongo mona le 28 juin. Bon, tali sikoyo omoni bango le 28 juin, bakokutana. Wera ye avant. Kokangisa photo na bango mibale, totika 1000 francs, 1000 francs. Congo mewa na Gombe te. Ekoya te. Bralima ti ba concours ba tombola bato baye ebele bomi na Wera ye abandi ayembi bino babenga papa chéri téléphone elekaka te Wera asiliki abimi bon tokutaka le 30 juin obimaka azobima 2 minutes papa chéri akoti enge asali omoni scandale papa chéri bakangi ba photo asali na bato pa bakuta le 30 juin bato ya maison mpe bakende yango papa chéri aleki fier bato aweya bese ba bino bino mpe boleki fier il fallait moi ba mponga naza grave nga bato basalaka stratégie nga komonaka mavuzi mamu nga aza makambo yango nasala makambo ngambo esimbaka po émission yango esala succès trop côté na nga parce que nga na gaz. Ah, nga na gaz soko nazoloba ya bato babe ezolandama. Donc wana bastratégie napesi yo inter tous les rep bonotalaka ata susu Burkina Faso akangaki donglin, bakati bino tite nanga betaka tsakatsakatsa na sege, bakati bino mokosi mpe tite na sege, baweli drum, bakati bino. Topesa bino kaka baposa. Omoni mwasi akenda matanga, alati, atiki ata mutakala, akangi liputa moke bongo, akanga yango na bafaute na berere. Tala miso ya mibali ekoma lokola ventilateur. Soki ake boye mpe, soki ake matanga te, omona famille na boye batikali na bango. Soki ake cimetière te, famille mpe ndambo etikali. Bongo sola na mwasi wana oka mpe ndabi excuse etia wana, zwa mbongo, zwi numéro na afanda. Mais tala bato ya sensi ta babengisaka basi na bango oyo sekaki okaleki na TV. En tout cas, clip na Papa Chéri, nakangi yango. Clip wana eza non, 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 ezosala dépravation de mœurs. Clip wana non, bafila bini mitakala. Mais moko abenga petit na pokwa nabi ya Brigitte, yaka na jupe to olataki jour wana, tika sous-vêtement, surtout tolo. Omoni mabele no yaka lokola lindaki na 300 francs na yaka bo naseka bango ope. Yo leke lomi na TV, olobi o tolata badanseuse balataki mabe. Mais tali ozobengela Brigitte, kende na bar, na bar courant, kende moto azala na mwasi nazokamba na nzoto. Vraiment. Soki c'est vena tu le bouger bani te, petit, tika boy, ça va. En tout cas, ko se déranger te. Merci beaucoup. Donc ngai nakoka komisa conseil aussi, nakobakisa ba suspense mpo ngai aza makambo. So nabeteli Papa Chéri na Wera, bakutani le 28, bakutani pena te. Mais tomoni mpe réconciliation ya vieux na biso Rambo na Kasi à partir ya Papa Chéri na Wera, réconciliation na bango ebengi Rambo, bango bakutani na s grave, etikali Ferre efali mikolo oyo bokamwa. Bayambi vieux Rambo. Nalalaka nalotaka, nalalaka nalotaka Ferre efali mikolo bakoyemba pai moko mama na champ. Bato baremplace Wera na Papa Chéri, bango bakoremplace po tonomona baremplace bango na vie. Bato baka dd oyo batikali baka bacomplémentaire, bacomplétaka bango, baka mpe na succès, mais bakozala bango te. Maradona, Platini, Zidane, Ronaldo ya Brésil, Messi, Cristiano. Momona na époque na bango batigana bayalaki, omona na époque na bango bathierry Henry bayalaki, bazidane, omona na époque ya bamessi, baneymar, bambappe. Pourquoi lebi bakokama Messi atine 4 bi aza lelo kaluka te? Ndako ya batrophée, étalage etondi. Mbappe moto azoluka batrophée boye te, Benzema moto aluka batrophée. Cristiano akenda wapi? Akobeta ku Ligue des champions te, etali ye te. Bakosomba esusu parce que bango bazo na eloko ya prouve te. Papa Chéri basala tout, babeta conseil le plus long oyo Jackson abeta te, basala makambo tout. Soki bato etikali, bato baprouve, bato basala makambo, bafali, baFerre bazoprouve mpe biso, basala mpe makambo yango kitoko. Donc Alain Mpela aza na baraison purement ya santé na purement administratif, ye moko ndenge ayebi. Soki alingi aya mpe surprise, esala mpe biso bien. Mais bato baza oyo baza, il faut bazala wana, bazaka deux. Neti nani? Papa Chéri na Wera, parce que ntango mokolo Bralima tiaka 2 millions, Inibachi 2 millions. Marie Paul aza important te. Donne-moi le temps, donne-moi 5 minutes, je t'en donnerai même 74 si tu le veux. Mokolo Unibra na Bralima atiaki 2 millions, 2 millions, Marie Paul ayaki na mboka, akufaki te. Blaise Bula ayaki na mboka oyo, tata ayaki na mboka oyo, bapesaki kaka Papa Chéri na Wera, esimba te. Mokolo Airtel na Vodacom batiaki 1 million million, bapesaki bango de. Amadou Diaby atiene bambongo wana te, babengaki kaka Wera na JB. Ta bandimi bamasa tu baye makambo te yaka 2 na mokili. Toza na mwasi na mobali, toza na moi na butu, toza na Nzambe na Satan. Mais okomona bacomplémentation eyaka nango, mais bango nanu de. Donc Alain Mpela aza mwana na bango, leki na bango, asala bapreuve na ye, ayemba na mololo. Mais soki akoya, gloire à Dieu. Soki mpe akoya te, mais bato baza na kati, otuna Papa Chéri na famille, hein? Yaya akokufa, tokozwa ete baya mosusu baza te. Leki akokufa, tokozwa ete papa na maso akufa, ozwa yapi? Nga père na mère bakufa, etikali libela te. Yo père d'ailleurs ozwa yapi? Omeka bapapa kuli, bapapa leki, baba papa no kaka te. Osadi na suka nango kaka bango kaka te. Donc Wera, Papa Chéri, bango nde basukisi makambo loko, bango nde baza ekoki na montre. Toyaka na besoin des aiguilles ya minute na heure, seconde mpe atambola bitambola tamami, totiaki eka te. Tuna mutu heure nani apesa mutu heure? 15 heures 23 30 secondes, seke seconde ayiba afutelaka mpa na bango. Oyo kaka baba kaka 15 heures 20 minutes boye te, 15 heures 23 minutes. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Tabouret du Savala. C'était Blachard Mosaka aloba bien. Hein, bon, mais ça Blachard Mosaka pesi bambote na wana nani pe. Mikolo kaka de kombo. Ve Nzambe pesi mbote ebele. Ya Ema, ya Jésus. Emmanuel Obini bien parmi nous. Ya Jésus na pesi mbote. Natali ngambo ya parquet. AGM. Magistrat Chamala. Ah, magistrat alataka ndembo na bastar babasa croco. Magistrat Chama, napesi yo mbote. Substitut Kunku, ah, vie ya soki oza na faute, ozwi faute wana, raison, ozwi raison. Procureur, mon premier, Adamo Kalambai, ye apesaka baconseil. Vraiment. Amoni nayelaka yango te, mais tika ekosala su boye te. Nayelaka yango te, mais tika kosala su boye te. Aza na pouvoir akobongola non oui, non. Adamo Kalambai, mon premier respect. Napesi bamama to ya parquet mbote, baprocureur tu ya parquet mbote. Mibeko ekotikala mibeko, hein, la loi restera la loi, quoi. Donc mbote na nga na bango, mbote na nga na tete ne maboko banque, mbote na nga na yete yoza, mbote moto aliaka dollar elala te, mbote na nga na maître Auguste Mukadi, mbote na nga na Sam Sadila, mbote na ngai na Blaise Putu Manzala, mbote na nga na Florin Po. Numéro na nga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Napesi bino tu mbote, nalingaka bino trop, nalingaka bino trop. Botikali alendele, nasali boulot. Merci beaucoup, hein, merci beaucoup. Bobenga nga mingi mingi. Moto atika azalaki na défaut. Merci beaucoup. Là, c'était Blanchard Moussaka Moutatika, Zakari na défaut. Là, directement, on a Ya Willy Moucheni, le véritable. Koda Mboka. Napesi mbote, Ya Willy Moucheni. Ya Willy Moucheni, napesi mbote Mboka. Merci na réconciliation, Sali, Manique de John, na Kisindjora. Merci beaucoup, Ve. Tala pe na ngambu na ngati. Ba promesse to kozela ndenge olakaki. Merci beaucoup à notre DG, Babi le boss Métis Noir. Babi Vie Willy Moucheni abike ngana Zakari toyokaka le 4 janvier. Tozala na Biso tozala wana. Le 4 janvier, tolokoti nzembo te le 4 janvier. Merci. Production ya Zakari esombelanga babrique, basima yango na okule so toyokani sikoyo na okule ndeni le 4 janvier kaka. Merci beaucoup à notre DG Babi, Papa Lendele, na pesi mbote paso za Babi, bino bato boza na ba boutique d'habillement na bino, boza na ba maison na bino, boza na besoin ba dédicace, boza na besoin ba page rose na bino, ba anniversaire, contactez, appelez mon numéro, c'est +243 89 66 160 47. Ceux qui bomoni ba image wana kitoko, bopesa merci na cameraman na Mbinga Babi, Papa Gédéon, merci beaucoup na technique. Régie finale là na moni mon chef Jordan, hein, Babi, chef Nzoto Mike me Mayele Bele, merci l'équipe technique mobimba. Vraiment, je vous aime beaucoup. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous massivement sur Nouvelle Tendance Télévision Babi, émission Tabouret du Savoir, Tokomi na suka. Soki Nzambe alola azongi te, tomonani na mikolo oyo ezali koya. Bye bye. Bye.